Akangu pe bangankolo wangai Telespatère loyeli malamu na makamamuki. Sakona bino bon songai tata songi tata makamamukili. Bon, il y a des choses faut éclaircir sur YouTube parce que je suis beaucoup de YouTube, des lives, tout ça et j'analyse. Franchement, il y a des gens vous parlez pour des sentiments. Les gens vous binomo bozo mona pe bozo yoka maloba ya zawadi que ezana ezali penché ezali eza vraiment na sens mon côté yako loba oh Mike asalinga boye non, mais il y a des mamans sur YouTube pour na bango il faut Mike azala kaka coupable, même si comme Mike azana raison il faut ezala non azana raison te eza non raison. Ah non, faut arrêter ça. Mais ce côté là bango sigo au moins n'a jamais bakoloba comme Zawadi azana tort. Non, jamais. Bango au moins n'a pas embrouiller mito bato. Zawadi azana tort, mais non, abimisi pas ça n'empois ça. Faut arrêter ça empois ça ya wapi. Bible les ali qu'on recommandait, je mets quiconque en défi de venir me prouver le contraire. Bible les ali qu'on recommandait avo bimana moi si faut là na moi si. Bible les a qu'on recommande ngo o lali na moi si oyoki bilengi ceux qui au monique moi ça ngozo sepisa yote botiki. Bible les a qu'on recommande ngo venez me prouver le contraire. Oh yebi Bible ko le kangai. Faut arrêter ça. Vous ne connaissez pas la Bible. La raison pour laquelle vous êtes toujours focalisé dans ma cambo, bah pasta ba pesa bino le kuta. Pas ailleurs oyebiso. Oh kolala na moi seza ekobo. Nana yebiso kolala na moi seza ekobo. Ce qui te nzamba lo, ce qui za ekobo, kasi nzambe pa loba na Adam na Eva, bo multiplier mokilité. Bo lala na nete. Ekobo ekomaka, ce que oza kosala makambo inconsciemment, c'est-à-dire oyebi que non, o eza moi c'est alibala. Moi c'est abato babali. Yo zuye au sali digidigi wane comme kobo. Maintenant posez-vous la question. Et si kawapi pasta sali ekobo, ce qui ye moi c'est alibala zawadi. Ayebi kazali moi c'est alibala. Ngai siko nazali pasteur, na keko linga, nga faux pasteur, na keko linga zawadi ye moi c'est alibala. Ye conscience na yebi kazali moi c'est alibala. Ce qui ye zawadi ye la kapwana a dévoilé secret que non ngai parce que tout ngai nga na za Mike hein. Tu n'as pas beau comprendre. Admettons qu'il y a un Mike. Ngasko Zawadi sko azana mission moko boy approuver bato que non ngai nazali faux pasteur. Siko Zawadi ngasiko na ke linga Zawadi. Nga na yebi conscience na ngai yebi que non Zawadi aza moi salibala na ke ko linga ye. Bon, toi que ne malem pas beaucoup. Tu fais comprendre à maman msusu baza ko embrouiller mito bato parce que ba lingi kaka ba bimisaka ka bato na faux bazala kaka na tort. Non, et si ka motaza na raison, tu peux ça yé raison. Et si ka motaza na tort, tu peux ça yé tort. Ndenge to lobaka ya mupenya. Makamo msusu mupenya zaka na tort ngala ko condamner mupenya par rapport il paye na ya bana. Parce que mupenya atika bana kenya ina Kinshasa ko sala makamone wana na sepelate. Il y a des choses qu'on condamne mupenya et il y a des choses qu'on donne raison à mupenya. Parce que tu le battez que Mike a sala nyoso ya malam. Est-ce que vous comprenez? Et makambo to condamna Mike. Makambo wana ezali côté sujet à mupenya. Maintenant côté sujet à Zawadi. But ya Zawadi selon vous là-bas propos la Bible selon vous but ya Zawadi ezali pour approuver que non Mike azali faux pasteur. Ndenge pe Zawadi oh Mike a violé. Alors, tout ce que sujet là tout ça on a ndenge contexte que ngana za Mike. Nga na yebi que non Zawadi azali moi salibala. Pe Zawadi conscience na ye et yebi que non ye aza moi salibala. Nga na ke linga Zawadi. Ce qui Zawadi ayebaki que non nga na za faux pasteur na lingi ye pour na bebi salibala na ye na ngonga wana Zawadi alingaki ko belela. Angaki ko belela, c'est-à-dire alingaki d'abord premièrement que ne ko mona mobali na ye, a expliquer na mobali na ye si manango ba ye ba exposer Mike na net. Oh Mike abandi ko linganga ba pesina abakokaki ko enregistrer kaka pas besoin ko kene na mbeto. C'est que ce qui komaki ko kene na mbeto, est-ce que wana est comme faute ya Mike, tu es comme faute ya moi salibala? Non, tout ça la clair. Parce que Mike azali célibataire, tout le monde qui titre nani qui pasta.
Bon, to tchaka peka chita ki pasta wana. Parce que chita ki pasta ilongo la makamba bilenga nzoto te. Po bilenga nzoto, Bible les a recommandé yango. Avant bimana mwasi, au goûter mwasi, après si moi. Pas mwasi à libala, pas mwasi à moto. Mwasi ya yo, azali, ya libala ting. Sikoyo, ye zawadi soka yebaki azaki mwasi à libala. Anzimaki dragage ya Mike pona nini. Po, admettons ngana ye na draguer zawadi. Zawadi pa, ayebi, zawadi ayebi ki ngana za célibataire. Et Zawadi ayebi ke ye na conscience na ye yebi ke non ye aza mwasi libala. Ngana ye na draguer ye arrondissement poigné. Fala boya, fala ba non, Mike okosa bongo te. Yo yebi ke ngana aza mwasi libala, okoki ko linganga te parce que ye mobali na ngai. Akola ba bon. Après likamwe suki wana. Siko ye moko Zawadi aleki na ba net azolo ba boye. Ke ye azali mwasi ya libala. Mike alinga ye na mutuka na kacha mutuka bazo linga ye tout ça. Mike ayebise simanga yi goromania ye pa simbi. Mike ayebise yaka to sala bo ye pa sali ba kepe na mbeto basala ngo mbala misato. Donc yo yebi koza mwasa libala ba draguer yo o sali donc o boité o se défendre te yo mo na mboke we e wolo na mbeto. Siko likambo ya vaseline wana o ba tie na vaseline ba bimise makila. Écoute, ye Zawadi aye na Moïse Mbiye ba yebisika video ne wuti. Parce que Zawadi na Moïse Mbiye bazaka dia na video wana. Oya mombali wana bazo panza moi sur petit wana bazo panza makila. Yangwana Zawadi abimisaka déjà en avance avant vidéo ebima. Video wana le kutana bazo bimisa wana avant vidéo bima. Zawadi sa bimisaka déjà que non ba panzi sima. Oh, et si comme vidéo moko tezo la que ça ba panzi Zawadi sima. Parce que si vous tali bien, petite nzele wana na video, ngape na moni video ango. Petite nzele wana ba pandi cimenterie. Ye o ba pandi cimenterie ba bimisi ya ngebu, ya pembe na makila. Petite wana zali Zawadi te. Je mets quiconque en défi de venir me prouver le contraire. Zawadi azan zote minene, petite wana azan zote mike. Nzoto ya ngebu ya mike ya bien wana. Ya ba nzoto pende ya ba miss. Net banzote ba kana nanga oyo basala na YouTube. Oh mona banzote ya ba top model. Bon, ye mais Zawadi azala nzoto top model te. Bon, malgré ça banzote mo ya ba rondel ya bien. Mais azana nzoto top model te. C'est-à-dire banzote ya ba miss azana ngote. Mais petit toi na vidéo azana nzoto ba miss. Voilà, des fois il faut tout à la rappeler moi bon na yebi ke ngana sambela ravona telango parce que biloko wana ba yepo ba yiba ba chance abato mais awaza barrage spirituel les alliés donc moyen les kezate mais pour na ba analyse il faut tout à la kaka bolimbi ça ta tali bien en plus la carte vidéo ba pandi fula mwela petit wana o azana likolo aza ba âge moko ya bana mike âge moko ya ba 22 ans 20 ans boy comme ça biloko moko bana mike boy. Alors eza na nzele mususu azali na côté ye ba filmer bien te parce que moto azali ko filmer a filmer bato nyonso te. En gros baza basi mibale moko bazo panza na cimenterie moko atelemaki aza kotala et mobali moko azali ko filmer et mobali mususu wana o azali na se o nda pandi cimenterie babandi koseka. Voilà. Donc côté vidéo mama misusu ya YouTube donc ba lingi bazwa vidéo na ba bambelango kaka Mike. Ndenge ndenge bazwa ka vidéo ya Moïse Mbiye. Donc ba ke bazwi vidéo moko boye na site ya ba XNX wana bazwi vidéo wana ba tie ba donc vidéo ba lobeo eza Moïse Mbiye. Tu vois, la même chose ba saleli Mike na vidéo wana. Mais certes il y a des vidéos et si comme Mike a lali na mbeto mais bazo sala na te Mike alali na ye wana mota liboso a filma ngo ezalaki Zawadi vidéo mususu o ezali Mike na soki ndebite soki ezali Zawadi bon oui je pense oui c'est Zawadi Mike na bazo solo la likolo ambeto mais bazaki milumbu te. Alors maintenant venir dire que non ezali Mike mutasambu ici moi si mais vous êtes penza ba inconsciente basioyo. Pourquoi je dis ça? Parce que ce que zalaki Mike muta filmaki Zawadi bongo a publié on a net kasi to bomi Mike awa ndenge na ndenge sa kasi Mike akis asali prison. Mais le col les ali moi si muta sali mobali bongo donc bino bozomo na kaka oui asali bien et bela mibali oyo ba filmaka basi
basi banzoto bazui ba fidola ba pilon na net to bomaka to finga ba mibali wana to donc to condamner bango. Si moi c'est asali bongo bino bolingi to condamner moi c'était pourquoi? Non, faut arrêter cette hypocrisie là. Vous voulez victimiser toutes les femmes. Toutes les femmes ne sont pas victimes. Faut arrêter ça. Basi nyoso baza ba victime te. Binonde ba maman oyo boza ko bébé ça ba combat ya vrai basi ya ba victime. Et ça c'est ce que je déplore chez vous. Parce que bino donc motonyo ça ya rolela na YouTube a comme victime. Faut arrêter ça. Il faut analyser. Yo mo ozalo bato analyser. Bon, yo ozalo bato analyser. Ozo ka bien yemoko Zawadi azoloba que non Mike alinge na kacha mutuka. Tanga alinge na kacha mutuka, ye moi conscience na ya yebi que azan moi salibala pe moi si ya pasta. C'est-à-dire moi si azali déjà mama pasta. Pour abala pasta. Ye conscience na yebi que non azali moi si ya pasteur. Pourquoi ndimi ba dragage ya Mike? Fala boya la minute wana. Alors et comme basali bango mibale, pourquoi vous voulez seulement condamner Mike? Et ce qui prouve à quel point que non, moi c'est un zagine libalaté. Parce que déjà, Mike petit wana Zawadi et ça comme là déjà petit comme on est Mupenya. Petit wana comme là déjà Mupenya, oh ils ont prouvé que non, yena Mike pardon, Zawadi na mobani c'est bakabona kala, bala la rasu meto mon côté. Bas la rasu bilinga nzoto te. Mupenya a publié ngo, bravo na Mupenya. Parce que Mupenya a démenti que non Zawadi ça le kuta. Pourquoi Mupenya ça le bon? Parce que et amakamuso ezoleka na kuzubino boye bien ngote. Et Mupenya a publié bongo parce qu'il a yebi cause. A yebi que non et si ka oyo Zawadi akosi les Mike Makambo. Ya wana Mupenya a publié ba capture ezolakisa que non Zawadi na mobane esi bakabona kalabu. Ce ka sali yango bongo c'est pona lakisa bino que non Zawadi azokose la Mike Makambo o alobi que a violé. Parce que Zawadi Mupenya linga sauver pe honneur ya papa et banana eh. Parce que bah conseiller Mupenya sala bongo pona asala le compteur na oyo Mike asala parce que Mike a réagi était na ba sextape ya Mupenya. Yango ba conseiller Mupenya asala bongo pona a sauver pe image na ye. Abima mwana malamu. Est-ce que vous comprenez? Donc maman misusu bozo zwa bizuela zuela na YouTube ele ba bandi ko sala analyse point kaka Mike abi mama be oui to yeba pasteur baza ebeli lokuta. D'ailleurs moi même c'est mon projet, faut ba kanga ba l'église wana. Mais là je ne regarde pas oh église Mike azana tala bino bakataka kozana titre ya pasteur et lexi koza au comme la perfection. Non. Ezalo wana dit ce que tu moi pecho ken piaga le bio azali président. Donc il y a comme président ya mboka na bino. Todui neti vie mon pao alors bakazali mon pao ezali synonyme ya président. Donc il y a comme président mboka na bino. Hein? Kozwa titre ngana azali prophète et là on y na prophétisa ya malonga. O ngana azali pasteur et là on y na malonga sala ya ki pasta. Ezali ngoka titre. O ngana azali chanteur ayembela nzambe. Bon, différence ni ezali entre yena faire. Faire ya tchara. Donc on a banzembo ne pas so yembela nzambe. Bon, yé pe la banze mona zo yembela nzambe. Bon, différence c'est ça. Différence c'est ali kaka nena ndimeli ya moto. Ba on donc biso lo stoza ndenge moko bolongo ta tit ya ki posta la bino nem to valoriser. Bon, oh yoka mama na la di mama na YouTube azoloba. Oh, le ko la yazali pasteur, il faut azala exemplaire. Exemplaire moto ali erreur bino basi bo sala yangwana. Bon, ya wana boloba o ngana bala na nga Yesu. Ya ngo bokufa ka bo iso ko savoir. Nana yebisa bino que non exemplaire ya liboso ezalaka pasteur. Faut arrêter de croire à des conneries qu'on vous raconte sur YouTube. Exemplaire ya yambo ezali Yesu. Bible ezako lobango. Soyez les imitateurs de Yoshua. Yo lingo za la imitateur ya Mupenya, yo lingo za la imitateur ya Mike, yo lingo za imitateur ya Moïse Mbi, yaza parfait. Oh akoki kokenda bato bazoko kotela ye parce que azali célibataire bazolo bazali célibataire akoki ko sala bongo te et alors aza célibataire aza na droit ya ko goûter moi si avoir bala moi si parce que Zawadi ya yela kana titre ya ki célibataire. C'est ce que vous ne comprenez pas et c'est ce que beaucoup ne veulent pas le dire sur la toile. Zawadi ya yela ka pas Mike na titre ya ki célibataire. La preuve Mupenya prouvé yango que ye na mobane esi bakabwana kana. Zawadi ye ayeli et Mike alobi na Mike azam célibataire ye na mbane bakabwana bazala ba problème boye. Et là dans ces cas Mupenya Mike amoni bon moi ça azali célibataire ça n'a dragué moi c'est kitoko bon a dragué
Bon, yes, yo Zawadi a mis on net comme si il y a Azalaga marié toujours, mais Mike Alingi a violé sans consentement naïf. Mais faut arrêter ça. Elle détourne des propos, elle détourne ce qu'elle dit même elle-même. Parce que les bandes, bon la naga première vidéo n'est sortie et si kana beta ki nzadi moko yo sakanate. Ka honnête yo, ce qui toko su world nzadi wou heke. Faut arrêter ça. Yé moko même buzo bané na net. A expliquer mabe. Si ko bino bolingi bato basani ba kumisa ye. Non. Yé moko alobi que non, yé lingaki na yete balala ye na ndenge ya cimenterie. Alingaki balala na liboso bon, raisonner, une femme mariée. Alors, bah, non, il y a l'ingaki balala yé na sindenga liboso. Alingaki. Et là, maintenant, vous voulez condamner Mike. Pourquoi? Donc, ils ont sous Zawadi, ils ont la Mike. Faut arrêter cette hypocrisie de sentimentalisme. Bino, bah, c'est belé, y a bah, YouTube. Surtout, bah, maman congolaise est belé. Bozali trop. Dans l'habitude, bah, maman congolaise, non, parce que je vois, il y a des mamans congolaises, bah, ça, condamner Mike, bah, ça, condamner petit Touana. Parce qu'ils ont bon, mais petit Touana, ça, plus condamné parce qu'ils ont moi, ça, libala. Pour bien Mike Azali pasteur et alors bon ce que moi si on Azali maman pasteur pour abala pasteur pour ni bozo condamné maman pasteur ndembu ta côté ya basi maman pasteur ndembu ta côté ya basi o basala bosoto bon ce que moi si ango soit disant ya libala akesa la digi na mobile moko baza célibataire azala titre ya ki pasteur ezako na ti mobile moko net président akena ye net sasunde ngazana akata kana bikolo nyoso ndende ake yale yo ke olingisa sous ça soit à dameyo okolobani oh non ça soit za la droit ko ça la bonté parce que azali président yo ça soit moni bon rezali boso de aller là faut arrêter cette hypocrisie makamona mina ki bolingi trop comme ça ba pasteur là net ba nzambe te baza bikela muloko la bino baza bi donc bikeko kaka lokola bino po motaza ekeko so boye bango te parce que tango bozo tanga bible ne bandeli nzamba sala a adui la boue c'est que ezali babe on a lingala poto ya mabele donc et du coup allez a commission a sala on a forme ya moto si malango akeli moto wana pa chepe na kacha moto donc moto azaka na ekeko ba sale ne ekeko sima a commis vivant donc a commis na bomoy bomoyi wana c'est-à-dire akomi na pema ya nzambe na kati na molimo ya nzambe na kati parce que moto nyonso azana ADN ya nzambe ADN wana nde molimo ya nzambe. C'est ça que vous ne comprenez pas. Vous suivez des charlatans là. Vous suivez même donc il est déjà parce que attends bozana moto moko ta ko komisa bino parce que nazo yo be ba demso azo tuna oh nana komisa Mike pasteur mais donc et comment ma wapi mota mokeli ntako komisa mota mokeli pasteur et comment ma hein oh boy petit qui passe tati passe tes aga letika enseignant un enseignant un professeur passe tes abongo c'est quoi la différence il y a enseignant na professeur za ndenge nini professeur il y a za na l'école aza kote ya bana makambo ya classe scientifique scolaire sikoyo na kati église ya Lingomba il y a za côté ya makambo ya nzambe donc aza ko enseigner bino donc côté ezali ko enseigner ko éduquer ezabongo mais cela ne veut pas dire que non il peut pas faire des erreurs bon ataku na ba classe ya normal scolaire ba prof peut belé ba ça ba erreur donc cela par là même na ba dokotolo ebelé ya ba l'hôpital bandako ya dokotolo tout le monde a rappelé na kati bandako ba dokotolo tout le monde a ba paste ebelé et pardon ba dokotolo ebelé bah ça la bouzoba. Donc cela ne veut pas dire que tous ces dokoto loana bazali batamabe. Faut arrêter cette hypocrisie là, toujours à vouloir condamner sans analyser. Bino analyse na minezaka. Oui, ya azali tit, azali pasta, le quoi azala ki tit ki pasta, atika la kaka mabe. Oh, c'est que moi si asali mabe bozo pesa ye le kumu, bozo basali bien, nga eloko pesi nga kanda na live ya mama oboli misanga ya. Eloko pesi nga kanda na live ya mama oyo azoloba nanu asali bien Zawadi asali bien le ko la bimisi Mike na mpoisa parce que akendaki kuna pona bi Alex biso que non Mike azali mobali ya mabe c'est là où j'ai dit que non cette maman là elle a pas réfléchi à lobi makamoko sans savoir que non eza buzoba donc yo zali d'accord moi c'est libala abala pasteur akendako lala na mobali moko boya célibataire oyo azana tita qui passe pour prouver bino que non mobile wana célibataire azana tita qui passe azali faux pasteur ça n'a aucun sens ce raisonnement
Et tu es d'accord que moi c'est Alibala akenda ko lala na moto. Pour na prouver que non moto wana zali moto lokuta. Et vous vous dites non, elle a raison de le faire ça. Mais non, faut arrêter ça, cette hypocrisie-là. Elle n'est pas victime. Elle n'a jamais été victime. Ce qui va penser qu'elle s'immenteri, elle a cette vidéo. Voilà, tu dis, mango, tu vas bon, bah, penser s'immenteri. Et alors, bon, si on a ce que dans un comprendre, il y a Zalaki d'accord, Abimana Mike. Bah, ça, la makamana, bah, qui bosoto. Bah, penser s'immenteri. Si on a obimisango na internet, point. Point. Et ça, bah, on va aller d'accord, non? Mike, à l'obine, il y a boya, soit disant à boyaki. Après, si m'a andimi, a cédé. Et alors, ce qu'on cédé déjà, c'est qu'on dit, parce que mon bal Azarabongo, même moi, sinon, un d'accord. Parce que je vois, il y a d'autres personnes qui commencent à dire, oh, même moi, sinon, un d'accord, mon bal a qu'on violé, moi, c'est un d'accord. Oui, ça existe. Et là, mi bal, il y a un d'accord, bah, violarabasi na bango, ça existe. Mais, est-ce qu'il y a aussi, bon, mona, basio, bah, violarami bal na bango, un d'accord, bah, yé, na ngona net, bah, kenara nango directement na tribunal. Bakena tribunal, ba pesi ba preuve na bango, ali me bali azali kon. D'ailleurs, bakena ku na tribunal te bakena la police. Oh, ba yebi. Bakena la police ba porter plainte et directement mo bali a la condamner. Jamais ko leka o a leka on a YouTube. Non, ce qui moi ça bandi ko leka on a ba YouTube c'est que aza yemo ga yebi ka azo luka likambo mususu za lukuta. Parce que okoki jamais ko memango Mbalama on a YouTube. En plus, ce qui est pire, ngazo comporter ba maman pe bazo côté la pe Zawadja ngo. Ce qui est pire, Zawadja bandi ko abanda ko sale la mic ba chantage. Et ça vous voulez pas dire ça pourquoi? Moi ça zali victime. A sale la pasteur qui chantage oh baromi balé soit disons zali victime. Moto ya victime a sale la pasteur qui chantage ba pe ça yembang. Pour na bimisa ba vidéo te. Attends, est-ce que c'est ça c'est normal? Ça va pas dans vos têtes? Yo moto ba violer yo, soit disant ba violer yo. Ok contre la police c'était pour nous porter plainte. Mais directement aux tinda neneya. À ça là, Mike chantage. Au du ba vidéo au tindeli neneya parce que personne ne va venir me dire le contraire. Ezalaki yé Zawadi a tindeli Moïse Mbiye. C'est ce qui explique. Bon, là, pour prouver que Ezali Moïse Mbiye, ou Ezali à Moïse Mbiye, na petit wana Zawadi. Pourquoi? Parce que première, eux ont prouvé aux anines. Moïse Mbiye abimaki na netité. Tango Néné abimi, Néné abandi ko loba abandi ko sala chantage sur Mike. Ba pesa yembango pona bimisa ba vidéo wana te. Ba te belé nanga y compris, to sali vidéo to analyser vidéo à Néné ya. To lebi non. Ce qui a sali Mike chantage côté yambang on sait que eza makambo lukuta parce que eza normalité moto ba violé aye ko senga lisusu mbongo bongo na maman ya Belgique le sac aussi ko zali maman Magali a sali Néné vidéo sur ça a contredire Néné par rapport à ba propos na épée et comme na matoi ya Moïse Mbiye même pas une semaine Moïse Mbiye a sali live abandi ko loba makambo ya Mike. Vous comprenez maintenant d'où ça vient le problème. Pourquoi Moïse Mbiye abimi? Alors que Mike a combiné leur côté sur Moïse Mbiye. Mike a fini Moïse Mbiye té et ça la net et ça la ce qui wap Mike a levé leur côté. Donc dès ce qui Moïse Mbiye a yebaki que non yena Mike ba solo la ki na katia kuzu soit disant parce que selon Moïse ba propos Moïse Mbiye a lobby que non ya kendaki ko mona abengaki Mike aïe que non boy ye ngana za mwana soki ya nani wana hein bo comprendre bon soki ça basoya na katimini pourquoi ye Moïse Mbiye ya ko lobango susu na net et comme tango Moïse Mbiye alobi makamba bongo alobi makambo ya vidéo oh bazana ba vidéo ba filmer même pas une semaine le lendemain vidéo bimi et si ka ba filmer Mike na azola na mbeto comment il s'appelle Mike Nandano bazo solo na petite Zawadi on baso na mbeto. Vous comprenez? Et c'est que kendel. Et comme par hasard vidéo mususu pe bimi oh Mike atoboli moi si ndenge kaka petite nzelo na lobaki makambo ya kotobola cimenterie ali vidéo mususu pe cimenterie bimi ba ko na YouTube ba kati ba partir ba biloko mususu na ba XNNN ba vidéo les arakuna oh, écoutez, ça c'est des conneries que vous racontez là certaines mamans. Parce que il y a des mamans qui diabolisent tout.
et yango na ba combat ya basi oyo bazali vraiment victime esimbaka lisusu te à cause na bino le bolingi mwasi nyonso azala victime faut arrêter ça basi oyo bazali victime ezali basi oyo bazali na neti na bakivu bazali violé parce que kuna ezali violence eza violence ya banano te oh non violence conjugale non wana ezali violence ya ba milice ba terroriste donc bango baza koleka na bamboka pour na ba violer ba boma ça c'est baza ko violer basi baza ko kata basi ça c'est autre chose c'est que ah tout ça qu'on le la violence conjugale violence oyo mwasi na insu na ye mwasi moko balingi na été asala nzoto na mobali a forcé ye ça c'est violence tozo le bela makamba bongo sigoyo mupenya memeli biso vidéo photo alobi que non ba betaki ye bon il y a des côtés oyo moko botozo mona ezali mupenya bato miso azoba eza mupenya te mais biso tolobaki boy le ko la photo na ezomona esika miso ezomona eza mupenya te esika miso ezomona eza mupenya mais to condamner kaka Mike par rapport à betaki mwasi. Est-ce que vous comprenez? Mais te condamner pas mupenya par rapport à makambo mususu. Oh, tu es d'accord, on a été. Par exemple, Kosunde la bana, Kosala boye boye. Bon, il y a beaucoup de choses, je ne vais pas revenir là-dessus. Il y a des choses qu'on condamne mupenya. Et il y a des choses qu'on condamne Mike. Wana na sujet, il y a Mike na mupenya. Tout 500 ans sauté. Mais nous sommes dans un sujet, il y a Zawadi. Mais il y a tellement de preuves qui démontrent que non. Comment il s'appelle Zawadi Azan a un problème grave assemblé kaka Mike Abika parce que ce qui Mike Abiki n'a pas papier ba preuve eux là que ni ne cotiser l'hôpital faut Mike panzango na net parce que trop c'est trop Mike Oti ka paye le côté parce que trop c'est trop ce que tiki boba on peut sabango réseau ba non oui bazana je comprends que ningo fa no kimi on ngi misuma ka moi je comprends mais à un moment faut que ça molimo ya ba faire hein au sorti il ka alingité abimisi et ça bongo voilà esprit wenge faut que c'est esprit wenge hein Mike à un moment yo to mono na ba musicien tout ça ba to critiquer yo oh pona ni atamula na ba musicien mokili boy ba fingi Mike ya tiki nai allez ye siko kaka bino pe kaka bokomi kolobo no batamba ba musicien mikili wana bazana bango malamu koleka ba musicien ya ba soki ba sale nzambe vous les femmes là vous savez pas ce que vous voulez en fait tango bango Mike aro tambola aro kenela ba concert ya ba Fali parce que ex na ya linga ga Fali aro kenela ba concert ba Ferré ba biloka bongo bino bo critique Mike oh Mike akomi mota weye atambola na bato bongo po ya nini mais lelo bino moko pe bobanika ko kumisa pe ka bato ya mikili wana ba musicien mikili oh ba musicien mikili ba Kofi bazala bien oh ba Ferré bazala bien oh ba Lifa bazala bien ba l'équipe bato ba passe oh écoutez dès qu'il y a un problème ici allez vous voulez tout net kaka hein bato ya nano ya ba soki ne so ba bato association tango kana na gai comment il s'appelle kana na gai azuli kama awa hein kana na gai ya Bundes NK Bundes azuli kama j'ai voulu citer le vrai nom mais j'ai hésité c'est la raison pour laquelle j'ai bégayé en fait kana na gai ya Bundes azwaki likama awa na bandeko na misusu mais il fallait voir kaka ba même ndeko misusu na bakomi ko kumisa bato ya oya kala o ba fingaka niki ba fingaka bana niki tout ba bandi ko kumisa c'est ce que vous faites aujourd'hui hein donc elongo siko el kam ta komi mabe siko bato yo ba fingaka bana niki o ba fingaka niki e wasala ka makambuzo ba soniki bango ba komi siko ba parfaite ba komi bato malamu mais c'est ce que vous faites aujourd'hui hein. Faut arrêter ça. Il y a certaines mamans, franchement, moi je déplore vos raisonnements en fait. Franchement, il y a des raisonnements. Je suis, écoute, il y a grâce qui moi si azana ba preuve efficace. À le but que ba violer bandana dans le tribunal. Pardon à la police. Porter plainte. Je le répète souvent. Comme maintenant nous na net et qu'on peut ça y raisonner. Kenda na la police porter plainte. Au porter plainte, si malango ok na tribunal, au porter. Ou soit la police a comme même ba dossier na tribunal. Normalement procédure ils la bongo. Il y a ba Congo na procédure ils la sous bongo te procédure comment yomo ok directement na tribunal au porter plainte. Non, la logique ils la ok na la police parce que ça makamu sur la police mutakata kango. Ils ali tribunal était.
Ceux qui boye par ngote, droit ils ont bongo. Donc y'a ma monsieur le tika boké la tribunal. Ceux qui police à moi a jugé bon que non et si ka oyo moi si azan tort mobile pas azan tort a retourne na bino. Bolingina même bino na tribunal to kata yango kaka awa à l'amiable. Ceux qui bolobi bo kata yango à l'amiable bo signer mikanda o bo kata yango à l'amiable. So bolobi bo kene na tribunal allez bo kene pe na tribunal police a kozoba dossier na bino akena ngo na tribunal. Ou soit yé moko police azomona ceux qui bozali d'accord te bino mi balé. Décision musu se ko pas police yé moko a bon ndenge za bona memi ngamo na tribunal po bino boza ko doit décision te. A memi ngo na tribunal. Ezara bongo. Il faut bo suivre la procédure. Bo koki jamais yo nene yo zawa aujourd'hui vidéo o yo moko filmer moto na insu na o filmer moto na sans volonté na ye au filmer Mike ndenga zo lala hein boka donc ndenga kaka Joël Alobi on dirait batieleke ceux qui leur mort na kati donc comme par hasard Mike peut à l'hôpital donc forcément il y a quelque chose qui ne va pas là bon mon a pas preuve binement bon de la Mike abima donc alors ce que je veux dire c'est quoi yo moko zawadi au filmer mobali yo moko zawadi au filmer bon apparemment vous avez la vidéo vous filmé au betangila tout ça parce que wana na obimisi ngote mais obimisi ba vidéo o yona Mike azana bilamba likola mbeto Mike alali donc azola la bazo filmer ayebite que bazo filmer même Mike azana bilamba likola mbeto bozo solo là ayebite que bazo filmer au filmer ye si malango tindi ba vidéo et pas nenea au lobby na yeke non asenga telle somme nene ya pe abagisi mbango likolo abani ko sala la Mike chantage et ça vous dites que non yo za la raison yo moto filmer moto ça la sous moto qui chantage mais na poto ba okanga yo parce que on a le droit ya ko filmer moto te selon volonté na ye si malango obani ko tinda bato ba senga mbon ezala ba benga ngo chantage ba okanga na poto parce que talaka ba Congo wana nde ba kipaka makambo parce que ezali na Congo loi ezalaka penza loi ezalaka na ba Congo wana kasi zawadi za la prison parce que eloko ya sala ki wala ezali crime a filmer Mike sans volonté na ye après atindi yango bato atindi yango bato après a lobi na bato na ba sala les chanter ba senga tel son pour na ba publicité donc ça prouve à quel point Mike aza innocent il faut arrêter ça aza innocent et sika wana il faut que le bango vérité siko sika ya digi sika bozo condamné parce que aza na titre ya ki pasta bongo président mutazo kata basi nyosa mokili neti sasu akataka tous les deux Congo sasu akataka ya Braza donc sasu Dobaman sasu akataka na ya Braza akataka ya Kine ye nyosa akataka ye bolo bakate kazali mabe hein bolo bakate kazali mabe ferme la porte s'il te plaît sasu oyo kaka ya Braza akataka nyoso ya Gabon kuto koloba te akataka ya Afrique du Sud non Centrafrique pardon parce que ils ont à côté na biswana akataka peut-être ben Angola na yibité mais bah oh ils ont plus que pembeni zenga na zenga bon c'est quoi bon le baraté que les ababe et pourtant il y a un président fallait passer exemple p mais il y a bino pour la il y a la tite qui pasta oui ça mabe non Bible zali ko déclarer mobali na moi si bazana droit ya ko goutane avant babalana ce qui Mike ayebaki que non na minute wana zawadi azali célibataire azana droit ya draguer zawadi bah il faut goûter zawadi so zawadi za moi na ye ba kofanda na so za moi na ye te ba kofanda na te parce que Bible za ko déclarer yango la preuve li tala ba ko sabiloté parce que ceux qui ezara oh non mobile azana droit nanu ya ko sala na bilenge na moi cité avant bala ye kasi na Bible wana Moïse alinga kota lola Moïse akota lola te ba Abraham wana ba kota lola te po bango ba bala ba sebele ba sala pe be kobo ebele talaka na tuna bilanga mutu na moko hein omona na kati ya Bible Abraham wana mwana oyo aboti amoni mulumbu ya tata na ye sikoyo pona nini mwana oyo amoni mulumbu ya tata ye azalaki maudit te mais moto azali maudit koko na ye et vous trouvez ça normal réfléchissez quand vous parlez aussi boyebi la Bible te kaka ba condamné non faut arrêter de victimiser. Attends, j'ai fini presque là. Faut arrêter de victimiser toutes les femmes. Basi nyonso baza ba victimité. Basi ba victime bazali na ba kivu wana. Surtout maman ou alingi ko mélanger nyonso. Faut arrêter ko mélanger makambo ya ba kivu na makambo ya ba o ya bandako. Non, c'est pas pareil. Bino na bandako na bino bakati boza parfait. Mobali na yo maman oza ko juger Mike. Peut-être yo longo la même 3e 4e.
et Bible eza kopekisa yango. Bon, yo na Mike différence ça. Mike mutabimina moi si selon ye Mike na makanisi moi ça zali na nous akoma célibataire. Moi si pas yebi que non, akoma célibataire banda kala po ba preuve ezali mupenya bimisi. Moi ça zala célibataire banda kala. Bango mbale ba bimani. Bon, donc bango mbale ba célibataire na ba célibataire ba bimani, ba sale bilengi na bilengi. Donc les sous mozate po baza ba célibataire bango mibale. Siko yo moto boma bato. Oduzemi obomi, oduzemi obomi, oduzemi obomi, obomi même plus de 15 bana. Yona Mike, nana za parfait. Bino mbale boza ndenge moko, bosali be kobo. Parce que koba mukie zate, koba munene pe zate, nyose za ekobo, e koba munene koma soko zo finga nzambe ye moko. Bible mtelo biango, c'est-à-dire soko fingi molimo santu. Soko fingi molimo santu, wane zali ekobo oyo yo koki kosala jamais na mokili na yo. Nazoko sate po ekobo na o makamoto salaka ko finga moto ko sala boye ya mukene munene zalaka te ndenge moko mais ekobo ezali pire ko le kabanyo sona ezali ko finga molimo santo sona so bondi mate bo prouvenga le contraire. Il faut cesser de victimiser ces femmes là. Il y a des femmes qui sont maudites, il y a des femmes qui sont des satanistes, sont des sorcières, des sirènes. Bazana ba sirène basi belé ba simba ba kisi bo le belango te poani. Asimba kisi pona oh na yoka ba nani muso bazolobo oh ndenge mamu azoloba oh pona nini ya yebi kaza musala nzambe pona nini andimaki ba tonteye so la boda ndimaka ba tonteye ah Yesu kutu mutaza nzambe ba tonteye na désert na satana siko bongo yemo bongo yomo tamukili bongo ye Mike mutazane kaka pasta chiti kaka ya pete donc chiti moko za kutu likolo moko ya biloko moko ya likolo ya ba Moïse te likolo ya ba pas Moïse mbi na bino ya faux pasteur wana likolo ya ba nanu te ya ba bengane ba disciple ya Yesu te mais kutu ba disciple ya Yesu batambolene ndoka tonta bango Yesu kuta ndima ko tambola na ndoki ayebi ke oya za ndoki Yuda ayebi ke non ya za ndoki mais atamboli na ye ake ko lia na ba païen afandi na ba païen ateyi na ba païen siko parmi ba bandoki wana parmi ba disciples de Jésus misusu kutu satana kote lié awangani Yesu misusu bakima Yesu ebele bakima ye wana kaka bato batamboli pendana oyo azali makasi koleka moto balobi kaza nzambe donc satana atonta bango nyonso bongo kaka oyo moto mokili kaka oyo azani eloko pamba neti Mike eloko moko zéro okobete pe mbata pe eloko pe yelio te mais ye bozoloba ke non azana droit ya kosala erreur te. Comment vous pouvez être méchante à ce point? Faut arrêter ça. Siko ba misu ba mocha oh abimisa mupenya oh faut arrêter ça. Mike mtabimisa ba kamba mupenya bakomo mélanger nyonso Mike azani na likambo ya vidéo ya mupenya te. Le problème ya Mike ezani parce que Mike a réagi te na makambo ya mupenya po abimisa ki mutu te parce que ayeba ki soka abimisi mutu bakoloba ono ya komiko sala boy akomiko yemta so tinda bato la preuve alobine loko te mais bino kaka bato liboso bakoloba yemta tindi bato po ba publier mupenya alors que vidéo mupenya mutasala yango na mobali na ye. Faut arrêter ça, faut arrêter de tout mélanger. Donc Mike a lebi likambo moko te na mama mpenya bo condamné. Awa moi si awuti ko filmer Mike bo condamné. Oh c'est vous des sorcières. Bino nde boza bandoki eza Mike te parce que bino so to talipe bien bo bimana mi bale belé. Parmi vous eza la basi misuso bona bimana mi bale ata 15 Mike peut-être kaka 3 mais bino bo bimana mi bale ata 15 total banda ki jeunesse na bino oso fiakula ti ozo kola ti boyi ko kutana na mondele ofani na mondele ale baka mwisimi yo komisiko ko condamné oya sali erreur mais tala pe simana yo sala mabete mi bale belé yo bimana bango eza lisumu te to sala ka ekobo mikolonioso donc tous les jours tu fais des péchés tu pêches eza moto moko te ko lobalango na sala ekobo te non déjà dès que botame ozana ekobo donc mikolonioso to sala ekobo consciemment et inconsciemment c'est possible hein na pesa mino kaka preuve kaka efficace tango yesa zoloba oya tali mwasi asali ekobo na tuni mino ka mutuna moko nana talaka mwasi te ezala mobali donc ezala mobali pa talaka pe mobali pardon mwasi atalaka pe mobali et pas ezala basi misusu amona mobali azoleka be donc simanteri penza ko ya bien solide wana neti ya ngai oyo asepe na mobali wana na sa motema ezala ekobo te omona moni mobali mo kitoko boga donc
elongi bien ya pembe alulia na sa motema alobi te ke malulia na sa eza ekobote donc boyebisa ngai sikoyo loi oyo Yesu alobaka wala nani akoki kosupporte yango personne Yesu azazoba te ayebaki makambo aza koloba moto akosupporte loi wala te oteli parce que ekobo tosalaka yango mikolo nyonso il a raison pour laquelle Yesu alobaka oyo akondimela ye mpe atie makambo mosusu na pratique akokota lola. Mais il faut éviter certaines choses. Bon, arrêtez de condamner tout. Oh, toujours yeboye. Oh, toujours yeboye. Non, bah maman. Bino pe boza ba parfaité. Poso to taliba. To banda rappel ko mema makamona bino na net. Yo moko omona be mwasi ofani na mobali asali ka erreur ake le du mwasi okati zizi na ye vungo kati. To mona ba photo. Malgré YouTube akangaka biloko wana moye to publier zate. Mwasi akati goromana ya mobali na ye. Omona be moi. Ezami ba msupe ba sala ba mabe sur basi. Oui. Ça on dit pas le contraire. Baza belé. Mais basi pe misusu ye belé ya mabe bazali. Atie mobali mbeli po mobali aroso akaka na mwasi sans ayeba vérité. Mobali aso akaka na mwasi ba yebe yi akati kingo. Mobali akufi. Ça aussi vous allez dire là mobali azali coupable. Hein? Moi ça za victime. Donc bino moto nyonso azaka mwasi nyonso azali victime. Faut arrêter ça. Oto bundela toujours cause ya mobali. Bon, biso pe to ko bando bundela sko ba cause ya mibali parce que trop c'est trop. Faut arrêter ça. Et pourtant, biso tout ça au bout de la peine, à cause il y a vrai basi au bazali vraiment victime. Mais bino kaka, bibali ne sont pas bazala coupable. Kaka mibali ne sont pas bazala coupable, basi ne sont pas bazala victime. C'est pour ça que vous avez perdre ba réseau et belé. Le loyo na ba poto wa, moi ça azara na plus valeur que les mobali. Yo somone mibali ba tele la ngba lo baka. Pona nini? Moi si azana droit ko le mobali. Tokoki ko lo bala moi si boete, toko sala moi si boete, donc tokoki jamais. Et sur le mibali bateme là. Mi base belé la poto baza ko tele mais o makambo ya ki soki nini wana. Na babe oni. Makambo ki égalité. Na pesa bino preuve que égalité na mutu a moi c'est za la raté. Mais moi ça lingaka comme égal na mobali. Moi c'est nyonso mobali a sala ka ya linga sala ngopé. Mais sikoyo bota la sko l'inverse. Bo zora mobali hein. Ala ta ba chaussure ya basi. Là ta blog net ya basi mobali hétéro ba uzanga ba lele wana te mobali wa azali hétéro ala ta kaka biloko basa chapi ba rouge à lèvres bon mona ne basi ba bando juger o azali lele o azali et pourtant azali lele parce que moi ça zo boy égalité o ye alingi te mobali akokana na ye mais ye moi ça linga kokana na mobali wotala ba makanisa bas ya bato misusu faut arrêter ça bien sûr biso nyosto lingi égalité mais égalité on faut zala na sens au bino bozako memela ngote to lingi pe basi ya ba victime bazala juger c'est-à-dire mi batouana bazala juger na l'état na tribunal et bazala ko kangama po na ba violer basi ba bomi basi baza ebele basaka na mona okutu na poto wa kutu mwasi moko mobali na ye akata mwasi mike atia na kati ya congélateur. Et vous trouvez ça normal? Ba mibali ya bongo baza ba ndoki baza ebele. Eza la basi pe bisusu bongo. Akati mobali goromania. Pou. Na vidéo moko boye. Moyen na tia pe na YouTube ezate. Parce que tia na YouTube e pesa bino somo. YouTube kuta okanga ngai. Parce que na vidéo wana mwasi azo tromper mobali na ye. Amemi mobali na ye na mbetwa. Pardon, amemi mobali mususu pardon. Amemi mobali mususu na ndako na bango oyo afana na mobali na ye. Amemi na ndako bazo sala na biloko na bango bilengi. Wana mwasa libala baza ba mindele. Po bino bato bolo bako kaka basa mibali kaka ya banano bazaka mabe. Mwana o bana zolo bamneza makama mindele sikoyo. Donc moi mobali ataka caméra na chambre. Moi ça yebate. Donc ye mobali ake na ye mosala. Parce que moto a ta caméra là sur côté là on a portable partout aux alliés sur la wifi ou 4G. Yé a moni que non moi si na yé azo là na mobali mususu mobali akota abimisa mbeli akata moi si mike bazo là ils ont filmé parce que caméra zaina et donc akati donc à côté mbeli na kingo moi ça zo kufa landi mobali wana mobali na kima bota sko esika moi ça yo kufela na makambo ya bidobari ya nakamba bidoba na sima hein mais tango bako bete na sima ko bilengo senti que moi ça azo aganga mais tango ba ababomi siko mon moi je condamne déjà l'homme parce que abomi moi si ça c'est pas bien
Soko moni moi ça c'est blanc. Boyana moi si na yo. Basi basi belé. Ko bomandenga la ninga raté. Boboyani maka mutake na nzela na ye wasali nzela na ye c'est tout. Ndenge Mike nana no basala na mupenya. Ba boyani mutasali nzela na ye, mupenya pa ki sala nzela na ye, Mike pa ki sala nzela. Ezala bongo. C'est ça. Bolingo ya solo. C'est pas du moi c'est azo la na mobile muso. Bien sûr asali mabe a tromper yo au kambo bobomi là c'est mabe. Mais moi si pas sala ngi mabe. Moi si yo yebi koza elibala o memi mobile na kata ndako. Oyo mobile a somba. Mbeto lala na mobile na banda osabile. Na mona kutu na video moi c'est moyindo. Wana bolo banga kutu te. Moi c'est moyindo. A osala bilengi na mobile mususu. Na ndako na chambre na bango. Non, je pense à chambre à moi. Pour moi, na pembe na zotel ndenge mama ba ko bete mankidi na ndenga sima. Mama ba tout est mankidi. Donc moi si maman donc il était ba ko lala ye liboso ya mwana na ye moke mwana zo lela. Ça vous dites que c'est bien. Donc vous croyez que toutes les femmes sont des victimes quoi. Faut arrêter ça. Bon, moi je vous laisse. Moi franchement, il y a des choses, faut analyser, faut ramener des preuves. Il y a des choses qui montre que non, cette Zawadi-là, elle n'est pas correcte. Parce qu'elle était d'accord dès le début de sortir avec Mike. Elle n'a jamais été violée. Elle n'a jamais été forcée. Parce qu'il y a des preuves il y a des choses qui démontrent cela, qui contredit elle-même. Ses propres propos. Ça, c'est pas quelque chose qui sort de la bouche de Mike. Parce que pour l'instant, Mike n'a jamais parlé. Bato Babandi Golobazali, Moïse Mbiye, na Zawadi. Donc ça prouve à quel point Ezali Kitanae, Eza Moïse Mbiye Mutatindiye. C'est sûr, je suis sûr à 100%, Moïse Mbiye ala la rapper petit toyo, Zawadi. Je suis sûr, parce que eux, ils ont normal, comme sotomoro bizarre. Comment un soi-disant pasteur, yo osala makamuno katarango na YouTube, yo nzambe. Yo nzambe. Yo moko ba koselo baloba okelo yo la petit wana soki nanu wana. Oh, je vais sauver les âmes. Yebe musupeni yewana. Je vais sauver les âmes. Hein? Voilà. Ba kalamingta abimi akomo bima pe petit. Ye ya zelaka makambo do ebima le asali ba beze. Ye pa ba ah biloka ba natiki no peace and love parce que makambo zoba. Faut arrêter ça. Toutes les femmes ne sont pas victimes.